bambote na baye balandaka Le Padre de la Presse TV. Bosabone massivement na kati ya Le Padre de la Presse TV, bokokuta nyonso. Numero na ye eza wana. Oyo aza na mposa makambo, abengi ka kaka nde tozobenga, tozosolola boye, ozobenga mpe na numero na ye atiaka, afishaka wana, ozwa ye moko Le Padre de la Presse TV. Bosabone massivement. Nayebisaka bino, eza yango 0 2 euro te, to yango te 0. Ka osabone, obeti ka na ngonga wana to omona kaka ebimi. Osabone massivement na kati ya Le Padre de la Presse TV. Naopesa bambote na ngai na ye moko Le Padre de la Presse congolais. Sa bambote no esika ozali, babizu ebele. Napesi bambote na ngai na vie na ngai Toyota mokonzi ya Lyon. Napesi bambote na ngai na Sylvie Macop. Wana ya yo yango wana, oyo aboyi asali mokili na ye. Napesi bambote na ngai epai ya Ani Ebonda. Napesi bambote na ngai epai ya Sami, président Sami, président baya libanda. Bambote ebele. Tozelaka fête na fin de l'année. Bambote na oyo yango wana, président na ngai Sami ya baya libanda, napesi bambote ebele. Napesi bambote na ngai ebele epai ya ma copine Elali Ngunga na kati Afrique du Sud. Bambote na oyo yango wana. Naye kaka tosola lisolo moko. Nayebi ke bomona yango ebele ebele, ezoleka, ezocircule na réseaux sociaux. Bato bazoposte poste yango, baotinda yango na baFacebook, na baWhatsApp. Lisolo yango ewuti na Londres. Nga moto apesi nga lisolo wana ezali Solange Washington Mokwabo, avanda na kati ya Londres, aza mama likelemba. Fille moko, nkombo na ye ezali, fille yango nkombo na ye ezali Bijou. Aboya nkombo ya Bijou, akomba nkombo ya Salima. Alingaka so babenga ye Bijou te, alingaka babenga ye Salima. Fille wana aza na bitide, azalaka mpe kopesa batémoignage na chaîne moko boye na Londres. J'espère ke boyebi fille yango, nkombo ezalaki Bijou, na kati ya Londres. Malgré to apesi nga mboka te, mais Solange Mokwabo Washington ye moko, napesi bambote. Je sali apase esika azali kuna na kati ya Londres. Napesi bambote ebele na baSolange. Moto apesi nga lisolo na betabeta mpo ye aza maa moziki, aosala likelemba. Fille moko Bijou asollicite ke akota likelemba. Lokwa baboyaki na bango te, erreur bango basalaki kaka, basengaka ye nde adresse ya ndako te esika avandaka. Fale basenga ye adresse ya ndako esika avandaka. Bango basengaka ye te. Comme ye basollicitaka ye, bamemelaka ye kaka komema na mutu, ye mpe andimaka. Mais fille wana agiaki bango ke soki ya kolia likelemba, il faut azala mutu ya mibale mpo bapesa ye likelemba. Ako aza na makambo akosala. Or que fille yango, bango bayebaka te, nzoka nde eza captive ne asumba na nganda. Nde tolobaka asumba na nganda. Le mosusu akendaka boye, omona adefi, akofuta te, achange numéro, abloke bino na baréseaux sociaux tout, achange mpe numéro. Nzoka nde eza mosala na ye. Même esika azalaki kopesa batémoignage na église moko boye, na chaîne moko wana, nayebi te na kotanga te, akendaka mpe kuna, adefa mbongo, afuta te, akima, abloka bato na baréseaux sociaux nyonso, na batelefone. Azala soko kaka adefi yo mbongo, achange numéro ya telefone, ake, bakotisi ye moziki. Ntango bakotisi ye moziki, premier moto ale apesaki, deuxième motu ye moto aliaki, sikoyo ekomi troisième moto alia, alingi kopesa mbongo te. So babengi ye kaka, bobenga nga, bozoderange bapele na bino ya WhatsApp, ezoderange bana na nga so balali. Oh mama, eya problème te, mais mutu ya misato alingi aliaki, toza obligé opesaka biso bambongo, parce que l'heure moto akolia ese eleki, yo na opesi mbongo te. Oyo nde na yango te, bozela kaka. Ye azelisaka na ye kaka bato, azelisaka ye. Fi yango komona ezali Bijou, babengaka esu Bijou te, ekoma Salima. Azalaka na Londres. Fille wana aza escroc, mosala na ye kodefaka bambongo ya bato. Soki akoti likelemba, bokotisi ye kaka likelemba, boyebake soki aleka esili, odefisi ye mbongo, soki aleka esili. Solange Mokwabo akomi kobenga ye. Comme Solange aza mama likelemba, alisi koyambe na telefone te, akomona nimero ayamba te. Na WhatsApp bakotindela ye message, aomona mpena atangi, mais aorépondre te. Omona akomi kaka na orapele bino, arapelaka mpe bato te. Mosala na ye kaka koliaka bambongo ya bato. Bambongo mosusu bazolia, bazo batekisa. Surtout bino bato ya Londres, boza na bititi trop ya kodefaka, defaka, defaka, bofuta, afuta, afuta te. Mpo masolo na bino bato ya Londres ezaka adefaki, aza na niongo, akota likelemba, afutaka te, adefa elamba, bato apesaka mbongo te, mais bafutaka bino balivre. Balivre eza likolo ya bambongo nyonso ezali awa na monde. Balivre ezalaka likolo, mais ntango oyebi ke olembi onga moto, ozwa likelemba, moto, il faut se effort ofuta, parce que motu wana atiaki mbongo ya likelemba, alokotaki yango te, ayibaki yango te, akende so na propre motoki na ye. Le mosusu bambongo ya bana na bino bafutaka bino, ondimi. Ondimi oboma bana na yo nzala, otie na yo moziki, mais mutu wana pe eh, zala pe na mawa, esengo quand meme ya kofuta pe baninga. Mais na minute oyo fille wana Bijou akoma lelo Salima, alingaka lisusu koyamba telephone te. Akomaka soki obengi ozua ye te, akanga telephone, akima batu, alingaka lisusu te. Kombo na ye Bijou Salima, nga naopesaka annonce que soki bomoni Bijou kombo na ekoma Salima, peut-etre ako changer lisusu kombo tango ake lisusu na likelemba mosusu, ake luka lisusu likelemba akoti, a changer lisusu kombo, atie numero ya sika, afungoli na ba WhatsApp. Mais boyeba ke fille wana annonce topesi kaka ke azo escroc. Nga batindi nga naloba, Solange Mokwabu alobi na nga nabeta yango parce que fille yango azosala yango un peu trop. Babi awutaki susu na chaîne moko boye kopesa ba témoignage ya lokuta, na nsima defa mbongo ya bato akima ti lelo afutaka te. Ake susu pa Solange Mokwabu, akoti susu likelemba, afuta moto ya misato, alia, amonanaka te ti lelo, azomonana te. Achangea Facebook, akanga makambo tout, ba réseaux sociaux nyonso akanga, akoma ayokana asu te parce que alia mbongo ya bato. Ngai na bapesaka kaka conseil, bozala na habitude tobotaka nabi eliaka mame efutaka bana. Nayebi te, biso eza terme na biso Bakongo. Bomoni makambo oyo biso bamama tosala, bana na biso moto bafuta yango, bazo baconséquence, bana moto bakosubir conséquence oyo toyebi lobi te. Mutu mosusu motoki na ye ntango atiaki likelebe ezalaki le mosusu abomaki bana ne nzala. Mutu mosusu le mosusu mbongo ya bana na ye abimisaki na compte, ake kotia likelemba, abi ah, so nakeli nazwi likelemba na ngai na ozongisela bana na nga mbongo. Sikoyo yo sikoyo ole mbongo ya bato, ozo se rendre compte na mbongo oyo ole, mbongo wana ole ezalaki mbongo moko mpo balia mosusu, lia mosusu mbongo wana mpo bafuta mpe ndako, bafuti ndako, basalisa mpo batie likelemba mpo yo lia mbongo, alia mosusu mbongo ya bana, batieli mbongo ya bana te mpo yo lia yango na likelemba. Mais ozo se rendre compte que faut ozongisa mbongo ya bato okenda na yo mpe sikoyo so moto wana sikoyo ya mbongo, mbongo ya likelemba bato yo oliaki, moto wana sikoyo avanda bandi koloba mabe yo sikoyo na mabe wana. Sikoyo omona moto wana ndenge aloba, asala mabe, aa mabe te parce que mbongo eza ya ye, mbongo mpenza eza ya ye parce que mbongo na ye. Moto mosusu le mosusu mbongo na ye abimela yango 6 heures, 5 heures du matin, ake kayu mpe na malili. Bato na mosusu balali, yo mpena olali na pongi mpo koti na sa kwate, mais ye ake kayuka mpo asala ye mosusu lobi na otia likelemba. Mais ole mpena mbongo na esangi ofutaka ezalaka te. Bamama, eza mabe, eza esa bien te, eya mpenza mabe ya kolieka mbongo bato ya likelemba ofuti mpe te, eya mpenza mabe mpenza. Omoni niongo ko surtout ngai na biso nalobaka niongo mpo biso nyonso todefaka, toba te ke ye aza saint adefaka te, biso nyonso todefaka. Mais soki odefi mbongo ya motu, oyeba kozongisa. Toyebi ke niongo epolaka te, baniongo mosusu mpe ebikisaka, ebikisi yo mpe motu moko afuti yo mpe niongo moko bobosana, abengi yo mpe ah, otouche Nzambe, atouche motema na ye ke futa, ozongisa bambongo ya bato, ofuti mpe niongo ya bato, esungi mpe moto wapi. Nzambe mpe merci, ata moto wana akangi moto, afungi motema e mbongo na nga mpe oyo ewumelaki, mais quand même moto apesi nga, esungi ngai. Kozala kaka na biti te, soki ozwi mbongo ya moto, ovandi mpo obosana kodefa mbongo moko boye quelque part, c'est pas bien, c'est pas bien. Neti mbongo ya likelemba, vraiment ntango babi likelemba, omoni, omoni, oyebi likelemba, nakomisa bino likelemba eza lokola neti kindoki. Bo excuse nga koloba mingi mongongo. Likelemba eza lokola ndoki, eza lokola kindoki, po ntango baosala likelemba eza lokola baovandela yo, baovandela yo likopa, eza lokola bazwi nkombo na yo, batia yango place moko boye na bato ebele bazoloba. Omoi sikoyo ntango basala réunion na bango, eza lokola basala yo réunion, bandoki bazwi nkombo na yo. Nga mpe mbongo na ngai aliaki, afuti ngai te, alia mbongo wana abongo. Omoi teke baolakela yo mabe, eza lokola bazolakela yo mabe, kindoki ekoti na kati, baolakela yo mabe parce que olie mbongo ya bato, ofuti te. Likelemba eza lokola kindoki, bavandeli yo sikoyo na mso na 20 personnes, baolobaka nkombo no moko, olie mbongo ya bato, motoki ya mutu olie yango, bambongo mosusu mpe mosusu azwa ntongo na ndenge ya mabe, olie yango, ozongisi te. Ntongo baovanda yo sikoyo likopa na likita wana, basaleli yo réunion, oza lokola bandoki, mutu basaleli yo réunion, bazoloba mabe mpo na yo, sikoyo baoloka yo, eza lokola kindoki. So olie mbongo ya bato ya likelemba, fo ozongisa, fo ozongisa mpo mabe ezala te, parce que ntongo ozongisi te, mabe ekoti. Ntongo mabe ekoti, kombo nde ezoloba na. Mais sikoyo ndeti fille oyo Bijou Salima, partout bakoma koloba mabe mpona soki otali ye, mwasi kitoko, natana namoni foto na bino, mwana mwasi aza motema mabe na kitoko ya boye, mpona nzondimaka bato balakela kitoko ya boye mabe. Mbongo likelemba wana bavandeli komono, eza lokola baosala yo kindoki ya butu. To basalaka mpe baréunion, basalaka mpe baréunion na butu na ba 18, balika réunion ebanda ba 17 heures, bakoma yango na biso ti 20 heures, bazaka na nkombo na yo ti bakoma bandako na bango 01 0 bazaka na bakombo no na monoko mo teke esopi yo moto defa. Kindoki ya butu yango wana. Likelemba deja basaleli yo reunion. To batiaka tobi totie likelemba mpo tolia mutu. Eza lokola bosali mpe kindoki bolie mutu, tolia mbongo bolie mpe mutu. Neti ye mpenza eza kindoki. Baosalele mpenza kindoki ya mutu na moi parce que alie mbongo ya bato afuti te. Eh, toza mpena na besoin ba commentaire na bino na ba conseil kaka nde tobeta lisolo botie na se toyoki mutu wana mpe azwa quelque chose ne parce que ntango akobeta aomona mpe ke eh, nkombo babeti mpenza eza ya nga nga mutu nasala ye makambo ya boye. Boluka bopesa ba conseil, bokoma totala ba conseil na bino, totala ba commentaire na bino mpo bato bazwaka mpe part na bango mingi, bazwaka part na bango parce que eteyi kaka ye mo te mpo bato ebele mpe baza nango balia bambongo bato ya makelemba bafuta te. Meme bamama bakelemba bango moko baliaka bambongo ya bato. Mona mpe bato batie likelemba mbongo akimi nango Kinshasa ake tonga. Omona mpe ndako yango mpe etengama nango, oyo mpe ndako yango mpe ewumeli nango te, ebuka nango mpo mbongo wana ozwaki oketisa okotonga na Kinshasa ezalaki mbongo ya bato ya make ya mito ya bato. Yo sikoyo ole ofuti te mbongo nyonso ya mama likelemba, ozwi mbongo ya bato opesi bato bakolia te, bokona yango otongi nango Kinshasa, ndako yango ekweya, lupango mpo osomba baescroquer mpo ozwaki bambongo ya bato. Ezalaki na bambongo ya propre makila na yo te, propre motoki na yo te, contre sueur na yo te. Yo kaka ozwi oke na ole na yo, ozobosaka eza mitoki ya bato baolela. Mama likelemba banda akenda te, ayaka te, akende Kinshasa me akaboli biso mbongo te, aketonga nango. Eh, mama likelemba, okotonga na mbongo ya bato ezalaka te. Esala eloko bino kaka esala eloko te, me esa eloko ntango otongi na mbongo ya moto esa eloko eza bien te. Bosolola mpe bamama makelemba na bino bato boliaka makelemba, bosolola bien. Eza kaka biso topesi kaka tobeti kaka lisolo nde bapesaki Bijou Kabibi, Bijou Salima. Napesi nkombo Bijou Salima na kati ya Londres. Mwana mwasi wana epanzani partout. Ngai napesi bino vrai version. Atiaki likelemba te, alie bambongo ya bato, akimi aesikokaka bato na bambongo ya makelemba. Bo nkombo yango wana topesi. En tout cas, Nzambe asunga mama wana mpenza achange motema, akoma kopesa bambongo ya bato ya makelemba soko alie afuti. Ngai nasuki wana, mbala nsima tokobeta lisolo mosusu. Natiki bino, bye.